eloko nga na ye awa lelo epa na yo en tout cas naye koso na bolimi oyo eza petit frère na nga soki yo te mosusu aza te naye komikitisa na ndenge nayaka kobambosaki napesi yo raison na mwasi na yo mpe bolimbisa nga bana wana en tout cas baza bana mo mabe makasi ka neti oza koloba bana na baza ekindoki moko makasi en tout cas soki yo limbisi nga te mosusu aza te yango nayepa na bino na mwasi na yo bopangoni wani ser na nga nayoki yo nyonso nga naza petit frère na biso malgré so yaya aza mokolo wana azaleki mais na banda komona depuis kala mosika banda kala na mosika mpona bana mibale merlin na exaucé nga déjà esprit na nga yaya ebanda kosimba te mpona bana wana oloko sentireke mabetaki makasi c'est comme si banda ofanda lisanga basala complot mpona yo ser na ngai mais apesi nzambe merci mpona bisaka yo tôt ou tard un jour ocomprendre nga ser mais napesi nzambe alo na merci parce que lelo oyo nzambe asosolisi yo comprendre ke bana wana baza mabe baza mpena basorcier baza mabe makasi en tout cas nzambe azala komelaki te soki bafemme aussi aza na moko koba koajute semiki na nga na kolinga te yo kwesama na ndeba semiki na nga conseil yo oyo nga na mobali na nga lopesa yo tokolinga te ke yo lelo oyo tolobake bana na baza bandoki te mais yo wana omona biso kaka mabe lelo olongisi biso na mobali na nga nga na oloba yo oza leki ma yaya aye kosinga bolimbisi so place motema na yo limbisa ye bebe limbisa ye kaka nde na ye ebelini likambo nyonso ata eleki grave mais sukasuka so esala ifo obongisa aza ser na ngai omoni likambo franchement nakutanaki na mve na nga moko josue ndibi na lelo ayebisaka nga makambo abi to napesaki explication ko ndenge ser na nga maltraite nga abambi nga na losaki ebi mbata na zwa na biso mbata nde etroublanga motu na kamwe ser abetanga mbata na miso na yo na miso ya bana esalanga na posa motema comme aza si aye ayebisinga keno aza désolé pour nayo mwasi na nga confesse émission itoma ndenge naloba wana biso eza passé lelo eza makambo susu en tout cas mwasi andekolanga bolingo na bino ka boye ozelanga na nakende te semaine na maposa na mesa na mobali na nga nasala ye boye pake kote mosusu nalingi nakende na ngai utoma yo osaleleki na ngai mbongo naza kopesa bana na kopesa bango su te yo oza mwana mama na nga ozango deja mpe na bamongo na deja okongano mais ate eloko yaya pesi yo ate oza na mbongo eza kaka valer eza bongo itoma mwana mama na nga ma otata na mpona na journal limo nga nakei na nga bana na bako liesi mbongo na nga mpe botika mala nasebetaka banzoto ABBC dans la taille charismatique dans la béton omoni ke ndenge gartie na nga comprendre boye nasepeli makasi parce que souci na yaki nde si ava comprendre nga petit frère chéri nalinge ndi boye kani nauti mpe ingénieur ngandu production na emmanuel lisieni ngandu nazalaki na bango kozonga na nga nde nazongi boye me na profite lokola bango nyonso bataki nasoka bao likambo oyebi kote liwaka mpe uta nayebi te bato baboma papa eza merlin na exaucé oui makambo na efeza esui en plus mpe basuki wana te koboma papa babomi susu mama na bango tel degré motema mabe tel degré motema mabe ya bana alors omoni oyo na ndako oyo babile nyonso oyo omona wana bamprolongera nabuka mpango makambo soki olingo se retrouve
pour collaborer parce que moi surtout mais je te la contrôle d'ailleurs vous pouvez bazawa na tchaba au Liban donc si on comprend bien cause lui papa ça existe un oui les ça donc si on a dit ngai ndine awa tinga pesa bangu defense exact si on pesa bangu defense exact aba kuna yebi mutu atinyo awa kani na mutu yebisa omoni na cause of porte wana oyo fayi mala afandana na sure chelo wana ofandana ba déranger ta neti boito machine donc kama kile donc continuez le long manière vous savez. Non, tu n'as pas la maman. Ce qui a hier, on a eu des photos qui étaient la maman. Donc, on a congé pour nous dans zone amicale. Ce qu'on lit, on a tout qui est mécailleux. Ce pour le petit calme qui est là. Non, mais là, on est connecté. Quoi? On a comment sur la barre congé de mécailleux de congé. Bana bayake pele kuna baba tete mwasi ela baya kuna ngana na botonga babanji bitumba angana na bakire ko mesana ko mesana ni ngana na bakire ka tena mawe ni sema pele baba sana na family enga yewa tinto yeli tena yindi lo kuna yo guduzana sona mama epi nauti mosika na mabuku te nango journal lelo omonaki na yo emer 05 yaya omoni yo obomanga te moninga mama nakabota ya biso mama nga nayokisa mama nanga pasi te etala 05 nakoganga te me nomata kaka nayebiso 05 nazo sacrifier bambongo nanga oyo ezaki fana tilela mama nanga ata maputa me mbongo wana nazo futulu minerva moni mutu nanga ezali ya kochauffe 05 yo anga nayebi na ndako lataka uniforme oke classe nga nayebi leka kenda classe nzo kokenda na classe te 05 mbongo nanga ya pasi oyo ezaki fana suba ata mama nanga bapesa maputa zana na ndako ata 10 ata 20 me nga nazo futela leki nanga minerva 05 mbongo nanga mabe Comment on a yamabé? On comprend l'autre. Ah, c'est le niveau comprendre nga bien monde na wuti ndena bima na tongo. La kende ki tine école. Ba yebisinga ke yo okenda classe T. Ba camarade na monio so au veille. Botanga na école moko. Ayebisinga ke ya aya ka ne classe T. Yana kenda classe, mutaye biso bongo akosa. Donc nga na komi liboma. Ando professeur na bien komi liboma. Donc ça ki keba na yebisio. En plus mbongo minerval. On appelle ça que futa. Au futa kangote. C'est quoi c'est pas nous le compter motema na pas si bon. Mbongo na ya pas si 05. Ya no yebisaka yo ba tout na bongo kenda. Ah. Moni mbongo na pesa nga la bosa na ko yebisa o mela. 05. Yoka yaya. Yo nanga to komi age moko ya. Ngana telemi, yo ko telemi. Ya wana ko kote so na yebiso na yebiso ke mbongo ekwe. Bon? Ba deflete de so c'est la monga. Ah c'est la O c'est la monga. Ke baka tei. Ko ko line mnonga ndo na bitu bika na bima. Bima. Benga na ake. Benga
bino mibale eza esuka omoni jour bakokontinue buzoba na bino wana na vi na bino yakimbeya oyo bino bomesana charmante étoile wana jour yango nde bakota bisaka na bino bakifunda na bino bokenda yango bakofanta yango bafanti bino mibale eza esuka naza so ata kofanta bino kopaka baya mokete étoile bamwa mokete ngo eza bale ya boti amwa mokete WhatsApp. Bakifunda na bakolinda na market na bango eza kuna ibanda mama eza trop tard pour ça nzela ngamona ko za décision wana etaki mobanda ndako na kwa kemo ibanda mtosanga na ko ta kunene courage Quoi que le courage que Dieu quoi nité kama titi oui vous avez courage vous êtes ndako na yo et toujours le roi et to kenda Pourquoi vous avez dit que vous avez dit WhatsApp, vous avez courage. Tu n'as WhatsApp, vous n'avez pas courage. Dernièrement, on a été ingénieur à Dolph Ngan. Le monument est Emmanuel, c'est tel comportement. Sony. Mais pour la grande sœur, on sera plus de pasteur. Il faut aller avec ma fille, il faut aller la pasteur. Maman, là, il faut aller pour toi raisonner. Donc, si on a appelé toi la copie sangai, et puis so tu vas casser ma chérie, attends, tu vas casser la dalle, Sony. Donc, Denis, tu vas occuper de comment on l'a. Ça va, Malek, Kozaba, Toyoki, concert au PC. Você é lá onde? Tu n'as souka. Bonjour, ma. Bonjour, Yaya. Bonjour. On est Kimia de chez Kassi. On a son nom à ta femme, on a chez mon corps à la Kimia la cause na mona ndenge nini? Eteke bana wana bandoki ndenga la bomba bango ndako. Makambo akomi kosala mikolo oyo. Please put koleka liboso. Bon? Nakomo ba mystique ya kati ya ndako. Otiaka mbongo bwembongo ebungi. Ozomona lambi ntungu mobimba biloko me ntungu mobimba biloko eza te. Na kati ya ndako. Wala komini. Tika leki nanga. Nakomi kotekisa bango mai na kanda na nyonso. On teka mai. Bakomo teka penza mai. Nzambi. C'est. Moi je sais ngo tomo bisa makambo. C'est. Moi on comprendre nga sur comment comprendre nga leki na yo. Le bana wana ba pa na kota confessité. La paix sur raison. Malinga sona nzake ba ba fazer. Surtout merle wana les os. Ba ko ba fazer. Nako benga na bango. Faut benga na bango ça la raison. Nako benga na bango. Oui oui. Yo mwana mtu alamba penza nzungu penza la lambi penza nzungu abilo. J'ai dit que ça ko loba ka koya. Na kote na cuisine. C'est nanzungu nyonso elimo ya biloko na ndako. Mbongo kutu ko loba te. Oh. Kindo ke grave. Et ça c'est na merle bana la te. Il faut la benga la bango. Bana moni franchement makambo. Nazeli bango déjà décision. Faut na benga la bango la kati ya ndako wana. Po eloko bakosa eso na ndako wana ezate. Ozomona. Voilà la raison c'est. C'est-à-dire que comme nous décision pour être à la table. C'est-à-dire ngai moko dimanche.
lobby. C'est bon, comme image, maman. La Bible dit, l'Éternel combattant pour vous et vous gardez silence. Recrutement en force. Yom to sala théâtre, yom to sala té, to bengi bino boye bene. Oza pasteur, oza évangéliste. Yaka to bengi bino boya, ça va tala. Yeba ko akala yeba. Hein? C'est dire yaka awa, monde za awa. Et pas maman BBC chimo béton. Bâtir les aigle. Hein? Muta kangi akangi partout. Donc, tu bénis bino boye belé. Bon ça dit quand muta mbongo belé. Babiso moto ça va immeuble. Hein? Ba immeuble au ligni au louer des échafaudages. Aussi ma ba prix. Production. Babi m'aime te produit groupe Jésus Miracle. Hein? Production ça pas né peut-être si ma rave na ba bongo. Ingénieur Adolphe Rad. Dans ce moment bonsoir la bino il faut que la nom sikate numéro zana. Bobenga, merci. La bengi bino boye bini. Aïe. Mignolo déjà été. Hein? Marambo yango. Jésus miracle. Donc tous dans la famille, hein? La famille. Chaque dimanche. Hein? Dans le Bible, chaque dimanche. À 19h45. Tous voilà. Vous appelez la yote. Ça l'a posé. Hein? Ça l'a posé. Mais là, ma libre. Hollandi biso so raté biso dimanche au Kitty. Hein? Redivision ça chaque jeudi. Hein? Na 10h. Hein? 10h15. Dans le Bible, jeudi na 10h15. Bon on a biso. Hein? Donc ma kambo yango. Donc on est laté. Maya miso to pangusa. Hein? Yango ne makambo. Dans la lobby boy. Hein? Je dis bien quoi. Donc ma kambo c'est ça qui toque. Hein? Ma kambo c'est ça qui toque. Hein? Hollanda donc je dis bien. Ah. Bozo banga, bo banga te. Wana za mama na bino BBC Ishimo. Béton. Maman na bino BBC afungole bino ba porte. Bino batolinga ko sa théâtre. Bo ya na groupe Jésus Miracle. Jonas Ngandu. Parti yango eza ko fungama. Emmanuel Dissel Ngandu Mufuka. Parti yango eza ko fungama. Ba jeune sœur, ba jeune frère, toza la poste na bino. Bana kini nyonso. Bo ya na groupe Jésus Miracle kimia bonzambe ezali ko na bino na mabota na bino. Ça n'a pas si. Na mitungisa ina mami. Ko papa mna za ina mbongo ebele. Azana connaissance ya makasa eba ina batebele. Ya mboga o nansi tu. Esa ina bien te na muni yo ozoteka mai na leki no exosia. Na meko kanga bino na sopa mai wa bino za kina bo limité. Ozinzela bino OK, na tika ina ndako. Ko tina niveau oteka mai. Est-ce que c'est normal? Le bien haut ne sont pas la tiki. Le beau salaire la main montée, elle vient au combien de côté caramel. C'est ça. Nous avons tout à la grand frère, nous sommes fait dans Moudi Kuna, à Béchamari. La ABC a réglé un peu, Marambo pas numéro ça. A réglé un macassi. Nous avons matin à niveau à la tête. Mon c'est un Merlin, exosia. Oui, ça va aux les cas. Vous n'avez pas de ça. Nous avons compris un tézan nini. Bon, comme tu as un niveau, on n'a pas nini. Ni les autres les ça. Ah, ok. Mais vu que les salons bien s'y passent,
parce que komona bana kasi na yo bakomi na niveau oyo esengaki bakoma te en plus que quand on dit que papa azalaki babina eblanche esengaki azalaki aza motu moko ayebani na mboka oyo me bamona bana na ye lelo bakomi koteka mai na wenzepi bana oyo babandeki kobanga bango donc bakomi omona bango lokola bango mpe kaka choix vraiment eza te ndo omoni ke tosala oyo nyonso mama bbc ayebisa biso tosala nde yango tosala toza vraiment na choix te vraiment na choix te yo tika biso tosala kaka oyo biso kuna tosala nini tosala yango bamambo na olinga teke bokota yango parce que so okoti yango eya na babritel moble bamambo moko ekoma badejo na bato bakupa bato basala bakasho koma shoki ndenge nini ndo moka tozalaki na choix te parce que epuseki biso ke tobanda oteka mai choix eza te tobandi oteka mai torespecte ye na maloba nini oyo aloba etaki mama donc yebisanga siko oncle tosala nini jamais mpe yango kolongola biso ke tolongwa kuna toya awa tosala yango te parce que kuna eze papa même si kata souffrance même si bamamba mabe oyo nyonso toomona wana na décision na nga ndenge bino boyaki awa jamais nakolinga so te bino bozonga totosolema mwana makasi na nga na grand frère na nga biso mibale abibana na nde baye awa mpa na yo soki abaye jamais bakozonga ti boye awa nga nazovoyage nazokendela asala 3 jours nakokeba kongo donc kokende nga kozonga na ngai nakuta bino wana na ngai bon cela non oncle papa je comprends le moment un peu je sais pas c'est tosaka nyonso batinda biso mais tondaka totika po tozwa nini oyo papa totika jamais tokoya so totikali bango ngo eza lokola tobangi bango totika bango héritage nyonso tokozwa tokoki toya façon na bango bakoma omemela biso tokoma comprendre diasi ke eloko moko diasi ya mabe to elinga diasi ebanda diasi kosama diasi azala biso parce que emona na koporte avati ezalaki na ndoto mona ote kolota mange na betelaki yango te nalali na butu nalota roberto na mbeli aoye nango mpasa nini acubanga ti bata moko na sutika bazwi mbeli tu atubinga na sutuka boye nazalaki na pene naboye kobetela ma bbc parce que nete makambo shonga na kango mwana mbeli nayebisaki yango ta lisusi yesaki yango ta lisusi mais ti olobake yo voyage na yo voyage na okende na yo koya na yo biso tozalaka kuna biso tozala parce que tozala biso ma na tete oyo ezake tokotanga bane na tanga na 6 adi ya 6 classe na osala eloko te mais papa azala bo evusa yo akati classe ezusa akati classe ti sikoyo yebisanga courant eke nango oreke donc akati na classe donc tozala vraiment na choix te oncle yo tika biso tozala kuna même biso batekisa biso marché bakomisa biso tosala soni biso tosala kaka oyo oyo basala basala mais bayeba ke makila ya papa na mama esika bazali ekanga mpona te do bozokufila kaka immeuble oyo tata na tikai kuna do yango bozokufila bozonyokama bafere souffrir bino mibale awa eza balabala do bovanda kaka kuna nga na ndoko na mesa boya kovanda awa bino bozolinga te bovanda kaka kuna saba bosala oyo bino bomoni bosala mpo nga nazoloba eya nyonso naloba pasi oyo nga esanga na motema boza bana ya grande sere na nga nazosala tuna oke na mbudi kuna pa grand frère na nga be Jean-Marie nakoyebisa makambo oyo ezoleka mokonzi ya moto doya bongisaka moto atalaka te donc tokolonga nde meme na moto kuna toya ti pesi bino bozali tosisa makambo oyo nyonso esila mpo so nalandi oyoka nga moko ezosala nga na meme mutu pasi na moi osonga naloba na bino oyo nga nalobi oyokanga eloko nalingi na ye biso lisusu oyo epesi nga lisusu shoke na motema tika mobali na ngai papa Jean Pierre nzoka abota na Congo central ça veut dire quoi yingolobani tofandika na ndako biso nyonso na ba Merlin noyoka kaka Merlin azalaki soki na balabala noyoka kaka mama namona memeli nga mopaya moko oyo nga na koloba te mama ye moko apresente abandi koloba o le papa azalaki kobela akufaki nga mpe azalaki maladi nga naza mwana ya papa Jean Pierre tika nanu makambo nga azomona
nazaki mwana papa Jean-Pierre papa lera kufaki nazaki maladi yango nga pe na ye eteke naza mwana pe ya papa na ekodeklare mwana nga na nini tolingo lobake aza pa na yo aza na ndako kuna aza na ndako hey sir it's impossible nonsense nonsense very impossible tu ne peux pas ozomona wana okoti mona ndako sakute forme nga nakosa ndenge nini bapesi adresse bakutani na ndoki wana kobomba te ndoki wana memeli nga so ndoki mosu na kati ya ndako nayebi te so nakosa ndenge nini bazomemelaka bana kindoki na kati ya ndako bamfutenga mwana na nga Roberto babundisi antuka leki na nga je vais dire ceci hein donc nakoki du matin plus épreuve oyo elakisaki aza si mwana mobali na yongo namoni yango te épreuve eza te confirmation eza te donc il fallait nous otieno libanda oyebisi no ngai obengi ngala kobatisi le terrain tina ndako na yo nalobaki boye ndenge mwana ndoki wana akoteki ne deja na ndako ifona tuna pe famille mobali na nga bayebisanga soki mwana na pe aza mwana mobali na nga pe ndoki mosusu aye na ndako oza la raison il faut ça la bongo pour moi likambo même atene na kende za Judith Kassa quoi moi ça te appelle ma béton ah c'est pas la télé ah bon yango ngai nazo umela te na kei na nga yango na yaki koyebisa yo makambo zo leka na ndako na ngai bandoki bana wana bazo luka ngana mwana na nga Roberto tozo héritage ya mobali na nga tosalela ngana ndenga bite to nyambo ngwana te ngala sinu jana kende merci na ngai na roya kuna ça on a dit roya comme ça tout point mais béton surtout la confirmation du Kampango merci beaucoup et maman Thérèse je sais pas donc on peut nous surtout pour déjà faire nanga tout le donc qu'est-ce que je peux dire encore je ne sais pas bon donc nous sommes yoki vous en voici nanga yebisanga que penses-tu pour le makambo nous sommes là bébé mutudo etondinga na mutu makasi ekobesanga mpe liboma makambo oyo ezobotana kaka chaque jour o bebe nga vraimen mpona ngai ozaka mibale yo na ya na yo ndela ya na yo bitumba oso otiki yo moko bebe motu eshofinga pardon 05 ok nayebi olinga kolata makasi oza na banzela na yo ozolinga obima mpo ya likambo ya noko ijoma papo ya art ono liboso asalaka ke ton tozakanga na koboye to na nzela me lobi nga na exosia tovandi tobi tie tokende kotala oncle tolongwe ti kuna toke epa na ye tovandi donc façon oyo ayambelaki biso yango te abandi kofinga meme biso ezali biso mbala suka tozwa bamakolo na biso ya salite oyo tomemango na ndako na ye toketala ye abandi kofinga biso bandoki alobi po esengeli aloba donc ekoma ntina baniveau moko azwa meme sika ntina mai aluka asopela biso mibale na exosia mais problème yango na oyeba te soki eza nini to likambo moko eza na kati to nini yango eloko etindinga tochange toya lisusu na ndako ndenge esili yango toye na dérangement leki na nga moko ijoma mwana mama na nga na bandeko ya mobali na nga yango etindinga mpenza nalongwa kuna natie lisusu baloka te awa toye akutu bayebi mpe te eza nini ndeko na nga totikalaka biso mibale bamisu baza kuna na este ijoma eloko nini yango pete koteli nayebi te mwana mama na nga ijoma soki aye nini Roberto tozosolola ayo ozobata masongo ozoluka nini oui maman
Mais puis c'est tout ça, à tout cela. Tout cela en famille, il faut Zala. Maman. Hein? Moi, je suis au sola, dans des mais concernant un peu ce Merlin, on te cause un docteur Guy Malone, le grand dentiste, la première dame, maman fille Namboumbo. Et puis c'est qui m'a dit, Roberto, qui va la banne de commis balo ça va pas me Merlin, vous savez mon balité, jamais moi le bébé sa réputation naïe, au bébé sa réputation oncle, Merlin, tu n'as niveau au terre. Mais nous qui vraiment pas oncle bien na bino. Te Roberto c'est là. C'est quoi yo olingo lo banke onyo so na juna ngaka kata na famisa mama na bando beteli ba masolo ko ya buzoba. Kala. Donc yo ndenga na osala. Merlin wa mo ba le monde na bi. Na o ki ni pa andi malongi na nishika malongi. Et ça va so que ça va ba. Na ki yo kana na bisa yo. Na ki yo bisa ba mo ba mo ba be. Ba yo kama ba mo. Ko za buzoba Merlin. Yo ko sa ma ba mo na ke. Si vous voulez que tu aies un poste, non, on a un président, tu as fini, nous sommes tous les papa et maman. Tu as stoppé qui sont mal, tu as dit, mais à la fois, encore une fois, il faut te dire. Il dit, moi, la maman, la zoé, bah, t'es le réseau, tu sais ce qu'il y a. Bah, débat, il faut que tu aies la carte aussi. Hein? Pourquoi nous construisons la pointe pour aller dans le Merlin? Et si la moukouni, bah, débat. C'est bon, maman. On a eu au nom chou au début. Parce que c'est là que je passe ma casse, le monde qui est là, qui m'a dit. On a vu que qui est pas serre de casse, ma chemise, qui est donc pas naïe, que je vais la main à l'ail, et pas naïe, on a fait ce qu'il y a de la mer, pour les qui nous tuent vraiment, il y a un moment de l'issue. Merci, ma casse, Prophète Felimbaki. Naza déjà awa, naza kozela awa. Ah, c'est bon. Na telemi kaka awa liboso lupangu na tozelo awa. Falo yebisa ngai ko bimaki. C'est bon, ok, nazali awa. Atala ngai pa Augustin Makese, le bourgmestre le plus propre du Congo. Nazozela kaka nde yo. Awa. Nana matanga pa bourgmestre Augustin Makese Kikini. Bourgmestre aleki ba bourgmestre na so. Uti wapi na moi makasi boy. Papa, je vais prier avant de finir pour la grâce à lui. Ngape na yaki awa pa prophète Felimbaki. Donc azate ndi na temi awa donc na rozela yi awa. Parce que toza ba programme ba séminaire na yi. Le prophète Felimbaki. Azali nzamba dosu boni bino. Na kuzali nzamba dosu. Ah, Koko azali bien, la rose azali très bien. Nous pratiquons bonne intercession l'église. Nous avons bonne na bango. Pas de problème. Faut que tu vois bien. Apolo na bonzambe ko mona longa ba mama pasteur ali ko na selo ko banda de ko basela ki nzambe yo ba komba révérend pasteur. Bon, voilà ça moi na ngai, c'est ma fille. Il faut arozo makambu na ngai. Non. Bongo de peut-être rôle ko na ndao ka. Wana faut bien na téléphone, faut bien na faut bien na. Bien on vient apporter ba 10 heures. 10 heures on vient. C'est bon. En tout cas, c'est une macaque. Quand Dieu bénit, tout change. Donc, il m'a foutu un zambie. Et pas collage. Vous avez un transport loin. Papa, tu as rebattu. Il faut pas ici, caca. Moi, je vais en casser. Ça va, c'est Merci, papa. C'est bon. Si vous avez sungi, na oya kotala bino. petit frère papa Jean. Alors, eloko meminga penza a mingi eza ya liboso boyebi papa Jean za déplacement
à Congo central. Alors, Yende Penza a délégué Naya pour na bana. Parce que, à expliquer la réalité, que bana ba onyo quoi. Je ne peux pas comprendre comment est-ce que bana bazan la carte ndaku ya maman la ba bien sûr kakufa mais bo onyo ko la bana quand même. Comment expliquer bana au bazan ndaku maman la ba on va se sentir mal à l'aise. Non. Hein? On ne peut pas accepter cela. La sécurité c'est pour cela na yé. Avec toute décision, là, je rentre avec eux, comme ça, je suis là-bas. Je vois, c'est comme si, bazar, le bien vérité. Voilà les pourquoi là. Nabima qui coûte rien n'a qu'à supporter. Au bout de ce qui va poser, il y a un message mauvais à Matina. On est mis dans le sous bocan ou ça va pas toi. On est besoin de courage. Autour de quitter. S'il vous plaît, maman, pourquoi tu m'as regardé? Pourquoi tu as noté? Pourquoi tu as ma parole? Non, maman, rien que par la façon de parler, je comprends que Bano va D'accord, maman, c'est là, papa. Seigneur. Au moins, il faut la ngaya, bon, il va pas ok. Ah bon? Oui, bah ok, nous aussi, on va pas que Bano va ok, c'est ça. On se lève pas, mais ce sont des gens qui l'ont. Non, n'ayez pas. Na yo façon na yo kele on bana na ba konyo kwa ma ata okuti ba na santé ne ba ba na santé bien la santé on appelle ça mon na lokola ba on appelle ça mon na lokola ba on chamo mon ba bongo e komi ni siko oye bozoka musanga mama tala sanga bana yoka bana oyo banyokola ka bazana santé oyo non konyokola ezaka santé te mutakoli aza bonne santé mais mental ya bana soki eza déranger bi ke baza mal à l'aise je confirme que bano bazonyo kwa ma. Bon, nazana ba makambo ebele lo bate na justement na zo bango epina kela bango. Bana oyo kozwa bango te. Quoi? Bana nanga tikela nga bana. Mais ça fait quoi? Ngandi la lobi bongo. Maman, ngai nazana droit likolo ya bana oyo. Ozana droit te. Si nazana droit, donc ndenge na yebo na kobima awa te soki na suba no te. Je crois to yoka encore. S'il vous plaît, maman, tika bango bati. Tika bango bati. Oui. Bati bango. Vous voulez bango bana? Oh bana. Bati mabala bati mabe bango. Ngana mona te. Noko omoni na oyo nyonso oyo oloba ngandi naza ana za su mwa muketi naza mukolo pe na yebi koya kozwa biso awa eza mabete ke ngai Merlin to petit sœur les autres to longo to ke vanda na ndako ya noko na eza mabete mais onke moni awa eza ndako na nga eza ndako na yo donc ya ndako na ngati non eza ndako na yo pe eza ndako na yo pe eza ndako mais eza papa na nga eza papa na nga ngandi oya nani ngandi ndako na ya papa na nga tu vois maintenant mais parce que na sa mona liboso na kati pe yo mwa liboso ah bon yo nde mwana liboso yenda tikala mwana liboso papier yoso yo omoni papa ye baka s'il vous plaît monsieur ah non la son boso la son se pese eza no hotel dala omoni ba bien o nyoso on s'en fout de ça, on n'a pas besoin de ça, papa. On n'a pas besoin de ça. Pas je parle avec on s'en tellement, on doit pour la non, j'en ai marre en fait. Oui, on a la fin du hôtel. Je me demande souvent la commission de commun parce que souvent, mais c'est trop. Bima, maman, on s'en fait un Bima, tu as pas ça dans le oya ndako ndenge ni kende na yo oya ndako oya ka lisusu te kende libela oya ka lisusu ate bima porte ça pour moi musapi nanga kende c'est pour musapi ça ni pas les amis tala ba que fini que le tempo ko ba les amis o ko ate ta yo fo oyeba ko luba mais so fo yeba ka ko luba mo ni on a fait ça na la mo tika makele na dobi mo tika makele na ndako. La Bible dit l'Éternel combattant pour vous et vous gardez silence. Recrutement en force. Yom to sala théâtre, yom to sala té, to bengi bino boye beni. Oza pasteur, oza évangéliste. Yaka to bengi bino boye. Ça va immeuble. Hein? Ba immeuble, oligni, o loué be échafaudage. Oso ma ba brique. Production. Babi m'aime te produire groupe Jésus Miracle. Hein, production ça pas né peut-être si ma ramener ma bongo. Ingénieur Adolphe Rad. Dans ce moment bonsoir Abino, faut que la nom de Sikateli mais ozana. Obenga, merci. Na bengi bino boye bini. Aïe. Mignolo déjà ezate. Hein, makambo yango. Jésus Miracle. Donc tozana na famille hein, la famille. Chaque dimanche. Hein, dans le Bible chaque dimanche. À 19h45,
toza wana ozape na yo te zala posé zala posé melama ya malili olandi biso so raté biso dimanche okiti redivision eza chaque jeudi na 10h 10h15 nalobi bien jeudi na 10h15 bolanda biso donc makambo yango oyo donc olela te maya miso bozobanga bobanga te wana eza mama na bino BBC Ishimo mama na bino BBC afungoleli bino baporte bino bato bolinga kosala théâtre boya na groupe Jésus Miracle Jonas Ngandu parti yango eza kofungama Emmanuel Diciel Ngandu Mufuka parti yango eza kofungama ba jeune sœur ba jeune frère toza na posa na bino bana kini nyonso boya na groupe Jésus Miracle kimia bonzambe ezali ko na bino na mabota na bino